Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent les règnes, la puissance et la gloire pour les siècles et des siècles. Éternel Dieu des armées, la paix, merci Panayo. Merci de m'avoir protégé qu'on a au cas moi pendant Boutou Nzambalola. Nalaki lokola mawa ipotan ici tongo likolo ya vie nanga kolo esmasia. Laisse-moi te dire merci parce que ma commerce le bananga eke. Ceux qui m'obateli pate akobatela te sandela obatela mboka akobatela pona pamba. Seigneur, je sais que c'est toi qui me protège, c'est toi qui protège ma famille, c'est toi qui protège mes enfants. Sois loué, sois glorifié le sang d'Israël. Merci parce que tu fais de fêler et vie au fêler au péché nzambalola. Et à nana kotombo la mosapili kolo kolo ba ete nzambe. Ya alo ba ete pema o nazana ngwe uti epai na ye nzambalola. Ya merci na sina reconnaissance ko na ko kama nzambe. Na la bakanza ko le dit les prêts ko le somasi nzambe. O abiki saki ma obiki saki le dit les prêts mais mon compte azwa ke epai na yo. Ko ebisa yo merci otuna ki motuna. Où sont-ils les neufs? Ne sont-ils pas guéris? Ya nazala lokola wana lokola nzambalola. Koyeba ete nzambo batelinga Yesu Masia. Nzambo batelinga Saint-Esprit de Dieu. Kat na vie nanga nzambe na invokera toujours présent nanga. Yesu Masia na toujours pembe na yo nzambe afin que kona ko kamana ko na mokilo kela bisengo na ngo parce que ce monde passera un jour mais toi mon Dieu tu ne passeras jamais ya. Natiki baneli ya nyoso na ko sala na maboko na yo. Ya reste à toi na maboko na yo nzamba lola alpha oméga le commencement la fin. Le créateur de l'univers nzambe zala kat neshika. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent les règnes, la puissance et la gloire pour les siècles et les siècles. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Voilà. Balandiamé la cadette TV. Je suis là aujourd'hui parmi vous encore. Pour l'ensemble pesipe malabomoy. Aimé la cadette TV aye lelo awa pour la ligne de sur la pete olamba. Bongo te hein. Voilà. Aimé la cadette TV azo solo là. Entre temps azo lamba. Et mais la cadette TV ne l'a kolamba nini e bandi konangai. Voilà, nazali te kopé sambote epai ya papa nangai prophète Jérémie Toukala Kamalando, les mystérieux l'homme mal compris aigle royal, prophète sagesse. Bambote no yango wana esika ozali wa bon séjour hein. Esika ozali e ngala boye bosala moni e bino bonanga jamais. Namoni balaboko président nanga papa Love Luciana papa la taka ba griffe na ba griffe o sala ka te la ka TV chaîne kenda toujours papa Love Luciana motema ngani ya mama Monique papa social maboko pete lokola ba bébé papa umela ko leka kutu umela baluka ka asika mbo pesa wana papa Love Luciana ya moko atongo Papa Love Luciana, yonde, c'est-à-dire un bon on est sans plaignant. Après t'as moi c'est mon moteur mounel, t'as bon maman. Bon moteur ma Monique. C'est la même ma Monique, ali aimé les canards, ya sola du toko. Namoni maman ko la patronne. Mengi tande makambu. Mera babio na bio. Pourquoi pas copier sa mbote pas ya bibiso ngoma toko ya nkunsu yala kia yala songa mbeli cette fois engambe ya yo biso na beso mettre le coffre bi conséquence nango yanga na mati matondo Joël 25 et toi la femme du patron procureur respect maman maman langai ma fille chérie wana zomona mbala moko Ornella Panda autrement dit Nancy Panda mwana ngai mwasi ya bolingo Meda Mukuna autrement dit la ronde de l'Ule yaya ngana Nadège Makiese na Déborah Makiese sans oublier
Olivier na Katiaba. Voilà mboka bataya edi na matete. Jésus Selonga. Voilà talaka abino Gabriel bien soit pesi na mbote. Maman Fatouma de moi, ma bisou na yo. Le dit la maintenance, c'est bon séjour na Katia Congo Kinshasa. Voilà, on est ensemble. Tobandi. Lelo aimé la Cadet TV à Osa la biso. Oh ba bengi Gombo. J'espère que vous savez, vous voyez bien moi. Déjà caméra on peut na tia sondeni. Gombo na nga yango yo na sina kata yango dongo dongo. Voilà. Dongo dongo oyo ba épice nango déjà na salaki na kotiango mbisa okaka o te bengaka mungusu mai sopani chaise na kotiango mungusu bo eskize ngana ngana mayo sote na nyatanta mususu na moka yo ko isanga kanga moko lisusu na kotiango mungusu ne bomoni wana naza na matungulu na ngai naza na ndembi na nga naza na ai na ngai. Voilà. Awa bozomona oyo eza na plateau eza makayabu. To kalinga makayabu na biso e bozomona. Mama Gisi nozomona yango makayabu. Makaya to lia na gombo. To lia ngo lisusu tumbana na viande. Viande na biso yango yo ngombe. Yango to kotumbela ngo pona tolela gombo. Donc viande nanga oyo na saison na wana nini na tiaki moutarde na tie ail na tie na poivron blanc na saison na blanc na saison na wana na zoki moi huile muke huile d'olive oyo na lame oyo bomo na huile d'olive yango oyo na tie huile bandeko huile to sala ka malembe moi 3 litres oyo na somba ki oyo mama ndeko 20 €, 18,50 € ndeko 20 €. To sala ka malembe na huile na moi bandeko so beno ba sereng ba na raison malembe ba huile oyo bo batela ka ba huile magode mon ba huile j'ai tout loketo yango oyo ba huile yango to batela ba huile bongo te ngala hebisi bino ngala za ba huile na ngai. Voilà ça la malembe na seki moi huile moké na 4 na saisonné yango bien donc ça doit très bien saisonner et vous mettez déjà na seki banda kala donc on a comme épice et côté bien na tumba yango to olela wapi to olela gombo na biso bengaka dongo. Voilà, c'est parti. Bandeko naza ni solo moko ya oyo ndeka uti ko benganga apesi ngai donc na partager na bandeko kopi na bino voilà besoin ba conseil na bino. En tout cas nazo supplier bandeko nyonso surtout bas anciens au komela ngai que merci pour la partage. Vraiment ils a commentaire te wana. Ils ont fait conseil de mon côté parce que ne comment on appelle le solo là pour ça conseil. Mais yo coach comme merci pour la partage. Ata yo moko. Bah ça là bon côté un peu ça de conseil. Ce que moi t'as comme merci pour la partage cela veut dire ata le solo te. Ani le solo te. Bah moi yo comme merci pour la partage. Soit que comment tout te, ko commenter s'il vous plaît. Que yo comme merci pour la partage. Entre temps nous ça la pe boyer, nazo sokola four na ngai. Nazo sur la four pour na tumba na sali moi quelques jours na sokoli four na ngaite na si afana donc les gens na teko na kisi na kat na teki kisi na o na sokola four et ça kisi mo très bien vraiment kisi o bateka ba centre shop et ça pena bien makasi donc ta pona banzungu ko sokola banzungu banini donc ils ont pe cherté non maman bakisi ya ndako yango pour na cuisine kosokola banini banzungu bakikalungu baresho na biso ezalaka bien makasi vraiment ezwaka ta minute mpona place na yo oyo ozosala etela nazonika mwa ndambu mpona tolongola mwa milinga moke
na otaki malgré na nika ki ko mikoto leka mais mko na mwana na tumbaki na nika kite funga na kafu na tumbi na niki si bon moi là où mais parce que les a pendant saleté pour la semaine nika ki déjà donc na so na tumbi na nika kabala moko so na tumbi na niki na siko mo ndenge nini na ngebimi ya saleté parce que na nika ka na tika te ko evana bikole mbere te na tika bongo te nganga so na tumbi na ngaka ba na niki na ngai donc moi bolemu ka bino boyebi ndenge biso mo peza laka na ote ko tumba 20 na nika kite eza te kota muso fugo eza saleté te eza saleté te na nika kinete moi 2 jours yo ya bomoni na bina longola ni par moi ni na nika kite moi 2 jours ya moana mais pour eza saleté te donc voilà bandeko ndeko abeni ngai ayebisi aza likambo esala ye mpasi na motema nayebisi tozangaka na mpona tosungana loba na kozanga te kobetela bandeko lisolo bazanga kopesa yo te conseil ngai mpe malgré nakopesa te conseil na ndenge na nga mais nakosepela nakisaki mpe nakosepela onena te mission comme ça oyoka ndenge bandeko bakoloba na yo conseil baopesa yo na yo moko makanisi na yo ndenge ezali osangisa oyeba ndenge okozwa yango solution problème nini etungisa ndeko mwasi aza na Kinshasa mobali na ye aza na Londres mais mutabengi nini eza mwana mwasi mutabengi nga ndeko mwasi mutabengi aza na parti ya Kinshasa alobi afa mobali na ye akende Londres avoyage bazalaka ndako moko mwana mobali wana oh shaise mona sali yawo na babysite bandeko na biso na kozongisa na mote mwana mobali na ye aza na mwana moko ya mwasi ye pe aboteki mwana moko mwasi pe aboteki mwana moko ya mobali alors mwana mwasi alobi ke ntango babengana na mobali na ye azalaki na eloko te bandeko bona lisolo bianga nga kobakisa te kolima mpe kolonga te ngaka lisolo motu ndenge apeseli ezalaka bongo abi azalaki na mwana moko ya mobali mais mwana mobali na ye azalaki na mwana moko ya mwasi baye kolingana ntango mobali wana alingaki mwasi azalaki mwana na ye akoma deja na age ya 15 ans mais azalaki ovanda epa apara na ye la fille en question banava pa apara avanda na mama na ye parce que mobali na ye akufaki ntango mwana akoma na 3 ans mobali abelaki ndenge ezalaka ndenge moto abelaka ekosalaki mobali aye kokufa mobali asalaka 2 mois na maladie donc après ali kokufa mwana na ye wana mpe liboso ndenge abote na boshene soto te batusu tobotaka na boshene soto surtout donc voilà sikoyo aye kolinga mobali oyo alingaki ye wana azali na mwana moko mobali mpe ayebisaki verité eza na mwana nga moko mais na mwasi na nga tokabwana biso mwana nga balinganaka ta balingana mobali mwana nga ya mwasi azalaki na 6e année azalaki na 4e année primaire balingani papa donc mwana ya mwasi ya mobali mwasi mwana ye azalaki mokolo ya mwana oyo ya mobali ntango balingani ye koarrive ke ndenge ezalaka kaka bakomi kofanda esika moko mais mwasi alobi ntango alingani mobali azalaka na eloko te mobali azalaka na eloko te na sens ke azalaki mpe mobali mpana epa na bango na yolo mais vie moko mpe donki mawa plein mais mwasi abe alingaki mobali alingaki na ye te mama mbongo nini à l'époque mbongo bango bazalaki na bango na bazalaki mwa bien abi te bazalaki mwa bien mama na ye azalaki kodébrouiller la fille en question aza mwana liboso na libumu mama na ye alors babotama mpe ebele te mama na ye bazalaki kolinga ye mingi po mama na ye aza lisusu na bomoi te mama na kufa ntango balinga na mobali mama na ye apesi conseil alinga mobali mpo na mbongo te mposo olinga mpo na mbongo ntango mbongo ekosila
Pour ça, c'est qu'on est ni. Donc, bah, au fanda, alingaki mobali na ete nini, nende ba comment on va sika moko. Bazwa ki ndako na ba kufutela, makoma ya kufutela na nani na kasavubu. Bazo futela nende za la kanisa bazali makambu ezanga kate. Mais mobali abane ko linga mingi mwana ye. Ni mwana pene ya mwasi mobali avele pena okipete mais wana pena mitu wana mwana ngope. Asakina pa na bango te avane na tena mama ya mwasi. Mwasi ndo atkai mwana ye pa mama na ye. Pour mama na linga mwana na mingi. Par après donc mama na ndeko kufa eko sanga siko ye mwana ngo aya siko ye pa ya mama na ye. Bande ko mwana asi bomoni na tie papier. Na kati ya tie papier parce que na boya ka ba salité. Makasi mine kitaka wana yo na tia papier aluminium pour ba salité wana mafuta e kitaka na kati kuna. Allez. Après ce qu'on a déjà sur le papier, na likolo ya mutala kana nga wana na kocha papier. Papier na nga oyo biso so papier de tundelaka. To yebi yango. Yango na kocha. Amata ngo tumba moto elelete. Na ba ke to sala to lamba to solola. Ba so isolé. Solola. Tozo lamba, tozo loba. Alors, tangu mwana wana ya mwana ko mwana ya mwasi ataki mwana mobali. Mwana mobali yango aye ko senke. Tangu a senke, va arriver que famille ya mwana mwasi wana balingaki garçon yango te. Bana ko mwana ye ko sala bango ana mbongo te. Nde mama na ba ifazo mwana na ye. Mais mobali pe adini kami ke mwana wana ake na ndaku na yeti. Yale bi mwana za mwana na ngai. Siko soka epai na yote aokende wapi nga mama na nga sa kufa. Wana mwana na koma deja na ba âge moko ba 20. Koma ina ba 20 ans. O tanga makelele na bo déranger bande ko na ngai. Mwana wa koma deja na 20 ans oya mwasi wa mobali wana. Oyo akena ko sente mwana bato ya mwasi. Na mokuse babisitaka me suka nango oyebika basi alongaki kaka mwana ya mobali azongaki epai na bapa ya mama ayaki na boka mama na ye mwana mobali kusila 20 ans famille ya mwasi balobi keke mwana biso ka mwana moke façon ma classe esengeli na bino ozwa mwana na bino mwasi pa dia lokola ngabe na bote bina meti nazaka na mwana nga moka mobali abote nga koko na nga liboso na oboye pete mwana ngopa abote ki azali pe mwana mwasi. Allez, c'est Rwanda azui koko na ye. Bavanda kape papa bato pe ye bandeziki matata mais par après aye komesana na koko na bango bakomi na koko bavandi mwana ni maboka ya mama wana na âge ya 20. Mwana na bébé na bangwana yaki azina 2 semaines. Tango bazofanda yoto ese bino ke benjisi ezalaki na kati. Mobali azolinga mingi kaka yo privilégier côté ya mwana na ye. Tango mwana azoki dekia mutazaki le détail boso mwana ya mwasi mutazaki détail basaka bango sunzela moko mais ya section ya mwana ya mwasi mutebimaki liboso tango ebimi mwana ya mwasi alobi te mwana ya mobali mutu section na bango mutebimaki liboso tango ebimi mwana ya mobali azalaki na affection na ndeko na ye ya mwasi alobi lokola ya nene bango nene ebimi nango te nga na moni tozela nanu ya pe bango pe ebima par après ebongo tosala kaka mamosu kaka mbala moko nde ayaki kozela ntango pe serso ya moninga pe ebimaki wana bango ekole na bango ekatanaki mwana ya mwasi ekole esalaki meya bakatanaki mais papa ekosala fete mpo na mwana ya mobali abike ntango mpe ya mwasi ntango epa kozwa ne prochaine po kosala mpe kaka asombeli mwana na ya mwasi wana mwana ya mobali plutôt asombeli ye mwana ya mobali maza mwana mwasi asombeli ye ba machine à coudre donc asali ka ndo moka bien pour na encourager eza mabete pour mwana asali musala ya malonga. Alors tango esala ki ndenge wana boski za na tambo na bien na caméra pour na boko tika suna za kami komi na tiki bozelanga le tout tambo na caméra bozelanga liboso tango basali ndenge wana
nzambe pa sala kalalaka te mwana mpe ya mwasi aye kosala deta ayeki mpe kozwa ntango azwi papa asepelisaki mwana ya mwasi ndenge asepelisaki mwana oyo ya mobali te donc asalaki neti kaka nezalaka bainjustice na ye ndenge kaka amesana asalaki kaka bainjustice ndenge mesanaka mwasi mpe azotrouve toujours makomani parce que ayebike bon ayane papa biologique na ye te mais asala nini mwasi autrement ye te mwa discutese te parce que aza nde papa biologique na ye te mwana bazali très compréhensif mama azoyesa mwana na ye ke komitungisama te parce que ce n'est pas ton père biologique osala ndenge osala pa mwana na ye c'est normal osala ndenge mpa na yo te banaye kovivre na bango papa mwana mobali wana aye kozwa chance ndenge abetaki ayaki kobeta libaku na ye ayaki na ye poto mwasi alebi ndenge mobali na ye ayelaki poto en tout cas ayebi na ye te mais mobali ayebisaki kaka non nde nazokende boye en tout cas nazovoyage mwasi akuta moyo nti baje ozovoyage ozokende wapi mobali alobi te nazokende Londres ya solo wana o ok bon tode otikali awa ngai na yo tokabwani te ngai natiki yo ozonga mpa na bino mpo mwana tiki ote na ndako ofanda ngai nakende na poto koluka alors kokende poto ya sika nayebi no te ndenge nini ya kokomela boye na botusa ndenge ezalaka kaka ayesi mwasi me ezala toujours na confiance nake koluka na koya nakobenga yo nakobengisa yo ndenge mibali balakaka biso kobengisa yo zala kimia blablabla mobali pa ye mwasi pa tikali kotikala tikalaki mwasi na Kinshasa kuna mobali koya ye achange na ye makanisi mobali azwi mwasi na baki tozosola tosala nini tozolamba tozosolola mpe tozolamba tozosolola tozolamba mobali azwi mwasi barealité ya poto nakanisi biso moko toza na kati esika oyo toyebi makambo ndenge elekanelaka mpona kozwa papier na poto eza kwana na likayabu te bushe ekwei mpona kozwa papier na poto eza jete mafuta tokomotiaka moke bani eza jete papier mpona kozwa eza pasi na misu mpo azwa papier il faut ta mosusu asala ressemblance misu esengaka ye fo abota misu esengaka ye fo abala donc eza bateknike ebele mpona kozwela mokanda alors mwana mobali wana ayaki kozwa mwasi ntango azwaki mwasi mais mwasi wana ya Kinshasa azwaka basoupçon ke mobali na yo azwi mwasi mwasi ayesi mobali na so azwi mwasi yebisaka kaka vérité comme ça ngai ye badanga pene luka position nanga enavandaka kaka boye bandeko ezanga kaka makaya boye wana nalongolaki yango mpona wana ekomaki déjà c'est bon mungu esilaki oyo yango namonaki nakamplase mosusu na congélateur mpo alinga makablo natieka bo na mai mokolo olamba kaka nazwi nalambi ke yo soki bandeti ndenge nini voilà tia boye natia na basachet apres natia na congélateur soki naa na posa makayabu nazwi kaka mama moko nakalini namesi sachet nakalini mobali abandaki na ye towangana ndeka bawangana na bona ebandeli ti bato bango kopesi na confirmation bandeko mobali bango boyisa mwasi wana mpo mwasi azalaki bien na fame mobali bafame mpe ezali bayesi mwasi wana te yaya azokosa yo aza na mwasi meme na kati ya ndako na mwasi mwasi mpenza aza na kati ya ndako bavanda ya ndako moko mokosi mwana mwasi wana Kinshasa abengi boye azwi mwasi mwasi wana atuni ye yo nani ase présente te mwasi wana mpe apoto azalaki na ye mpe na bango babete ayebi seke nonga mwasi na ye tovandaka na ye boye na boboye na basololi na bango mpe basi na compréhension bazalaka na bango esili nango mwasi wana amonika loko esali bo inutile po eza mosusu likambo kozelaka te mokombo so azanga mokila mwana mwasi aluki nzela na ye nzambe asali mpe mwana mwasi na grâce aye okutana mpe na mobali mpe boye mobali mpe ya bien quand on dit mobali ya bien mobali azalaka mabe mobali mosusu azalaka ozana na mbongo mpe te moza mpe na raisonnement mpe te mais ye akutana mobali moko aza malamu alaki nango aposibilité na ye mobali wana asombeli ye voiture na ye nzambe apesi bango mpe bana baboti mpe bana sikoyo mobali ya poto sikoyo mobali mwasi na Kinshasa mwana mwasi na Kinshasa aosala ta somo nazwi foto ya mobali na ye atie na profil
mais bazali toujours en contact na mobali wana babotaka na bango te mobali na bapoto apesaka na ye mpe masanga te oa ata mwa koka ata mai ya lobo apesaka na ye te babanene bakosolola bien mobali wana ya poto ekomosali bazuwa yo ndenge nini otiaka bafoto bato na profil omosotia bafoto na profil eza problème na yo te mpo nga na tozala biso mwasi na mobali te tona ye mwasi na mobali na bandenge kosala yango te sona osala yango parce que nga na yo tozala biso na likambo mosusu likambo eza na kati wana te mobali place azalaki soki asalaki nini bandeko na ngai ye toyebi te lipapo eyaka te lipapo eye yango balobaka eke soigner relation parce que oyebi lelo me lobi oyebi te mobali bazongisi na Congo ntango bazongisi na Congo mobali soni alingi te mwasi ayebaki bazongisi na Congo papa me sukasuka koyebana keno barefule ye to bazosala ndenge wana mobali wana opesi mwasi wana akendaki kozwa abetaki nini loterie nde kosala akendaki kozwa na loterie nde batindi bango bake wapi na États-Unis ntango bake na États-Unis mobali wana oyo bazalaki na ye mobali azongi Kinshasa match ebaluki waka 6 ebaluki mobali ake azongi Kinshasa mwasi wana ake na États-Unis mobali epesi vertige bilobaloba donc azalaka kofondele mwasi wana makambo donc akoma kosurveille mwasi wana mobali na ye asombelaki ye lupango na Kinshasa kuna na Kasavubu kalango ezalaka nini matongi asombelaki ye lupango asombelaki ye dambu na ye mobali abengi mwasi wana mobali ya Kinshasa awa azalaki na mwana poto oyo bayebisi nga osombi lupangu osombi mpe na mutuka ozobomba mpona nini olingi te nga nayeba mpona nini miki koyeba ndeni ngai ko naza mwasi na yo te ngai naza mwasi na te pourkui olingi kaka kolandela makambo na nga ngai nalandelaka makambo na yo te yo landela makambo na nga mpona nini mwana mwasi na benga lelo nga na bengi elemela Kada TV posa na ngai eza ke po mwana bali oyo atambola na kombo na nga na ndenge mabe naza na posa na mwana bali oyo na justice po makambo so esalinga mwana lobango na kati awa eza te donc tala kaka toya baéducatrice en masse tozala te ya mwana bafrère makambo so koloba makambo so koloba te nyonso balobaka na miso ya bato te mwana mwasi alobi te nazomona nakangisa mwana mobali parce que c'est le trop yango wana osenga bino conseil po naoteye kobloke ye ta na blokaki ye azwi numéro na nga achange na telefone ndenge nini nayebi te numéro na nga ekobeso ya telefone abengi na ye kotianga bamala à l'aise heureusement mobali naza na ye atelema très compréhensif mpe mobali na nga aza na confiance na nga parce que ayebi ke entre nga na mwana mobali wana il y a rien mpe na ndenge déception tikala kosala nga na Kinshasa mobali na nga yebi ke nango kozongela ye te mpona une femme de parole ayebi ke bali tofanda nga na ye azwanga na mabeke aza sire na ngai nde nazoyebisa wa boye naza ti na Kinshasa te naza na États-Unis ndenge nabengaki yo boye naa na États-Unis mais na masika numéro na ngai mpo nalingaka te motu tu aza na numéro na nga yango naza numéro na ngai na masika yango sikoyo posa na ngai ezali nakangisa mwana mobali oyo mpo azola bafete bien te mpo na kombo na ngai yango wana nabengaki yo natuna yo eske soki mwasi akabwana mobali il faut mwasi wana asouffrir eske soki bokabwana mobali bokomi binemi eza mabe kozala kosolola so bokabwani ngai napesaki réponse nga napesaki ye bandeko emelaka nde TV bopesa mwana mwasi o conseil alobi angakangisa mwana mobali wana bavandaki na ye ndako moko basala na ye presque bambula ebele me nzambe atikali kopesa bango bana te nzambe atikali kopesa bango bana te bando na moi bomona naosala nini na ngai ya dongodongo oyo eza biloko naosala mpona dongodongo dongodongo nde makambo bandeko alinga na ngai luta libaya mpona ngai je trouve mien ya kolambela luta libaya bandeko nayebi ke moto aza ndenge nalambelaka mais elambeli oyo mama malafu mamini ndwini kasi primise kimake nkaka eza lokola awa bolamba na bino badongodongo bokosa bapere abomeka système oyo vous allez
sa raison. Bon, mais ka système oyo bandeko na ngai. Bandeka kaka. Bon, bateke yana ilambe na ndenge ni wana meka nde. Yo wa ko jije na utelo ko meki na to solo baka. Sikoyo nazotia mbisi na ngai na four. Na wacha siko mbisi na ngai na four. On essaie bino ke na saison ke on banda kala. Donc il y a des ananas et si ekoti ba épices vraiment ndenge ngai na lingelaki esi ekoti penza donc sikoyo eza kaka mosala nango nini totia yango na four bandeko botiaka biloko ai eza bien makasi ai kani bozomona ai wana bomonaka ai eza bien penza ya bien et puis nalinga kotia biloko na nga moutarde parce que elembisaka donc omoni musuni ndenge asa elembi bato biso bazalaka batumba nino na bango bakamataka batokisi yango avatumba musuni na ye atokisi bon moto antoza na elambeli na ye bashishaka te po ye pe elambeli banga na kokango te kaka elingana te ye alambaka bongo mpasi amekango ayebi ke ezalaka bien yango alambaka bongo yo mpe oza na ndenge mpo olambaka eza mpe mabe te donc ojuge moninga te ke o oyo aye na mona ngo ezalaka kitoko te elambeli wana pardon te oyo elambela mama kanzaku te mama eza te bamakala bayebaki kolambe bamakala baki na loboko moto akosa bino te loboko mpenza loboko alambela biloko sepeli yango bamama sikoyo kolamba biso alamba biloko presse voili soso apoko lelo ezalaki mwana mwasi oyo abengaki mama Emela Cadet TV mpona koyebisa ete alingi akangisa mobali wana bavandaki na ye batemps ebele ya pasi mpe ya bisengo mais mwana mobali azobebisa réputation na ye makambo mobali azoloba normalement eza pena bien te eza kadini te na ndenge azolobela yango mais moye nga naloba yango na kati ya chaîne awa eza te mpo nalobaka chaîne na nga oyo bokotala ngo baparent bofandi mpe atata mama mobana bovandi botali mpenza chaîne Emela Cadet TV alors moye na nalobaka makambo mosusu eza te mwana dekase bamona nga eza te yango baba mosusu tobetaka tozobeta yango kaka ndeti mwa nde tozomwa ti likolo te tozobeta bapule mosusu mwa tolobanga te parce que boyebi kaka biso toza bamama ya bana biso toza baza deja basabone deja na bachaine ya bamama na bango ntango kaka eloko ekolekama moko mwana moni alesikoyo ntango oza biloko moko boye ça ne peut bien esala bien te yango wana Emela Cadet TV azala toujours réservé na maloba na ye akontrolaka quoi dur Emela Cadet TV alobaka n'importe quoi te bandeko na tie eza nango kaka juste eza nango kaka nini komo yango nini c'est quoi le nom eza kaka bicarbonate bato so batiaka bicarbonate na kati ya biloko alambeli yango na kati ya biloko alie nga sikoyo bongo nalingaka te nga natiaka mai na ngai ya moto nde natie mai ya moto bomoningi mai ya moto ezwi boye bomoni toki ezwi moto makasi nde natie bicarbonate na kati nakamati sikoyo bicarbonate yango na mélange sikoyo mai na ngai na bicarbonate bien na mélange yango nde nakosa sikoyo dongo na nga nakobwaka na kati nazwi dongo na nga nabwaki awa na kati nabwaki dongo na kati esala ata mwa kelke ata 30 minutes evandi na kati kuna po dongo na eza dongo moko ezalaka ya vert alors nabwaki yango na kati awa na mai ya moto nde nabwaki na mai ya moto boye après nakosala ndenge nini nakozwa dongo na ngai nakorensa yango susu bien mpo gu wana ya bicarbonate elongwa nasepelaka te mpenza kenaki ya biloko na gu ya bicarbonate ngai mpo na ngai nalingaka na nga bongo te bato misusu baliaka na bango ndenge wana na gu wana bicarbonate biloko na bamoko azwi bicarbonate te na kati ya biloko lobaki ezala pondu ya libondo wana sikoyo oza na shwa te me neti babiloko ya boye
bandunda ba légumes verts ngai natiaka nini bicarbonate na kati te natiaka bicarbonate na kati te na libongo po nini parce que musala bake boya libia tiaka bicarbonate bo pondo ya limbono lamba yango ndeni pondo ya limbono c'est autrement na kolamba bongo mais oyo etangi ke yo nini légumes verts nalamba légumes verts nozo bicarbonate na kati wana natiaka te natiaka yango te awa sikoyo nazotia nini oyo na ngai namoni motalaka eza likolo trop sikoyo fona kitisa motalaka na ngai po le père ke mosuni na ngai ezika te mosuni fo ebela malamu donc motalaka na moko likolo voilà bandeko na ngai nakitisi motalaka na ngai na se nakitisi yango na se sikoyo nazotia sikoyo misuni na ngai nazotia misuni na ngai na kati awa voilà nalingi te moto ezala makasi te moto ya makasi te pe musuni ebongaka te ke ezika te musuni ebongaka ezalaka mpe senya wana ezalaka bien mibali ezalaka nini yango na biso basi wana nini bino balingaka si tokabwani tosouffrir mibali balingaka basi bakende liboso so bakabwani bazalaka ebele te bandeko takosa bino te bazalaka ebele te balingaka so bakabwani na moninga souffrir wana ye aseteli mais ma papa ntango moninga bokabwa so moninga osouffrir apres ozwi nini bokabwani olingi so moninga te tika moninga akeseli vie na ye toi aussi fais ta vie. C'est simple, c'est normal. Hein? Fais ta vie. Elle aussi, elle fait sa vie. Pourquoi ce qu'on a serré la moninga? Hein? Pour la nini bongo. Les hommes à la montée. Les hommes à la montée, ce qui est simbi. Ce qui est simbi. Attends que tu m'as commis, bien avisé que. Ce qui, na yote, moi à la gauche, moi à la droite. Parce que quand on a des amours, c'est canadien. On a des amours, c'est un peu boyokana. Mais ceux qui boyokana, ils zati. Mais comment voulez-vous que on a des amours? C'est simbaté. Il va les avoir un contrat. C'est simbité. Ah. On a quoi yo? On a quoi yo? On tiki na yo. On y va les gens à yo. T'as ton kitchen, match boti ban à combien? Ceux qui nous ont mal baillé les a yoté, place les a yoté. Et les a yoté. Au moins la peine ça monte, le peine monte, on a la peine à faciliter. Aux hommes. Donc c'est ça. Bandeko. Gogo sa tête là ba gombo. Gombo oyo mama eh. Ndenge za ke lengi. Ah tika. Lengi mo za la kawa. Sakana te. Elengi moko ezalaka na gombo nasalaka oyo bandeko bato baliaka yango bayebi soki nayebisi ka songolo ke naosala gombo bombela ngai mwana kanga kombo na ye te mpona orevese bombela ngai soki nabombeli ye te tokamatelaka mabe tokamatelaka mabe yango nazala na dana ngambu kotanga komona ngo na émission abakobombela nga sikoyo namoni yango te po aza abone na moto asabone na chaîne donc bandeko na ngai mokili eza na makambo ebele bandeko tofongola mitema tosala mpe baninga espace soki yo zwi linga mpe moninga mpe azwa na vie eza kaka te kaka yo kaka yo te eza bongo te makomi alobi ete tout
toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Il y a là beaucoup de joie. Le bien moi je pas aux joie. Ça ne veut pas dire que ceux qui ont joué karayo karaté. Ceux qui ont géré vos joies dans malam, gloire au Seigneur. Mais ceux qui ont géré vos joies dans malam monté. Nous n'avons pas soupe pas joie. Quoi dit bien on a souffrance à banir ça c'est mon abino. Souffrance à banir comme on va se mettre misous. Tant yo joie qui me t'a gagné la porte ça la qui est. Mais comme le temps à moninga yo limité moninga na joie. Ozo comme ça on a compte bien na quelques jours à mutu. Keto. Alors ils ont malamuté. Oh na tcheza na solo, ils ont musu teta solo, oh na tcha bomi. Na tcheza na solo. Na tcheza lo teza ka solo. Donc solo pena ya vert. Tout ça dans les chassa. Donc keto ezaka malamuté na vie ya mutu. Soko ozana système ozala motema lukundu. Motema lukunya na muninga eza mabe. Eza malamu te. Na vie c'est pas na boja muninga. Quand on c'est pas na boja muninga, yo pe lo binza makopambola yo. Mais soko za égoïste. Maman, papa, yebaka eke nzamba opambola o te. Nzamba zaka nzambe na yo te. Nzamba zaka mukongo te, azaka muswahili te. Azaka muluba te ke baluba babeta tolo ke ndeko na biso muluba te. Ma combien ça biso était l'air est venu. Il est déjà là où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Donc Nzambe aza camarade ya mutu te. Nzambe aza esprit. Comment voulez-vous un esprit que vous adorez dans le corps ordinaire? Il y a une jalousie et paille. Na kati ceux qui m'ont dit tout un problème. Au comme koloba kotonga banini. Mais chaque jour l'église zo kendi. Bandeko to se repentir. Ngale Seigneur ni akara makambo roi David, roi Salomon loba. Vanité de vanité, tout est vanité. Ce monde il passera un jour. Notre Dieu ne passera jamais. Et même la TV sur le lamba sur la vie, ça il m'a la mort. La vie la saleté. La vie la neti bloqué un tout la mise sur le monde en bien. Donc on a sur le lamba, dans le soko la peine la mort. Voilà. On soko la mort awa. Oh ezaka ambisa okakana la kisaki bino yango na tie na kati awa. Ah! Amae. Mama, pona ole biloko kitoko. Ezaka te fo oza na mobali. Ezaka te fo ya baba pa pona biloko kitoko non. Oza na munoko na oti. Bon munoko se pesa ngoto le biloko na bien. Kaka fo oza la kama pa fa pa na yo po yo lamba biloko kitoko. To fu mobali ya pa na yo. Tiens. Ye mo po lamba na yo. Biloko na opo lié. Na munoko na wana nzamba salela yo. Oh. Nasa bino mabo soma pa kikalungu pe. Ba kikalungu pe eza nécessaire na bandako. Zana kikalungu, moni kikalungu nanga. Kikalungu kito ekangate Ata ono bozo mona munene oyo. Ata okalingela una kate kangate. Yana osala makayabu na ngai. Voilà. Yana osala makayabu. Na kikalungu wana. Mama en tout cas, bandeko ba s'abonner à l'activité, bo s'abonner massivement. Mikolo ko kalinga bilo ekomika o kalingi, o rese mafuta bien ozongisi. Yango nazozwa. Na ozongana una bien. Na ozongana ndeni. Ba mafuta si bakalingela bomoni. Mafuta si bakalingela. Na kene ko zwa wana na ndeni na ozongana te, na osimba kuna te. Huile d'olive wana osimba te. Wala to sana ngosa te makutana sa nani sosa makaya ya nini kombo na ngoni ya matungulu na otata na huile d'olive mais wana okalingela jamais wana te na huile kombo na osaka na okala mulanga muke ezalaka awa na 99 cents pas même 1 euro mais mulanga na muke et comme na 1,79 €, vous imaginez vie comme dire to sakana te bande wana biso na Congo passe ni bozomona kwa nga tozomona awa
essence emati kuna a essence emati biloko emati kuna biloko emati nakasi bozeba pourquoi maman esalameli boye donc tokanga makala na nzambe bana nzambe tobrase babana tobrase babana nabosana nanga mona naloba donc bana nzambe tokangama toujours na nzambe toabrase babwana biso te donc de tokangama na nzambe tosambela yo mntu oza forte sambela mpona oyo aza ya kolemba koloba te ngana osambela mpona te bokoyimo mosala na ye nini yaya sambela mpona ndeko na yo eza mabe te po mpo oza na oyebi te bani basambela ye mpona yo sambela mpona ndeko na yo eza malamu mingi na vie tozalaka kaka bongo tose kompletaka kaka oyo akoka na vie azalaka te apart ye moko nzambe moto amikoka na vie akoka na nyonso to aza te toza na bafaillite toza na baerreur donc kaka bongo mais na se ngolo ya nzambe yango esala te tokoma makasi tozonga kaka bongo donc ndeko na ngai oyo asabona na emela l'activité asabone parce que bozala vraiment desi la grande omega napesi bambote ebele napesi ya zena bambote ebele mama jetu mama eyenga napesi bambote mama loketo aisatu loketo napesi mbote magode napesi mbote donc napesi biso to atuka bambote benito quand ometi tokologie bambote na yo vraiment bandeko nyonso tu mama zuwa de moi napesi mbote ebele nzambe azala na biso nzambe abatelaka biso ntango surtout toza toujours elongo donc nasepeli komona koyoka susu leki na ngai esalaka bien makasi yado nasepeli koyoka yo toyoka na kala vraiment motema lukulu na motu te esimbi te esimbi te esimbi yo mtu otambola moninga moninga bozoyoka na malamu boyeba koswane barelation na bino parce que eza na bato ebele ngai pene bato ebele eza na mibali parce na barelation te ye abengaka motu kasi aza na problème akomisa toka bagoogle na ye moni google tokendaka so moni momoko ozocomprendre otosano difficile okimba na google okende kotala bato biso bakomisa bato bagoogle na bango so un problème abengi en tout cas bandeko mwanake beti na musika molai molai esalakisa bino surtout eza te po c'est le temps eza kaka otoyesa bino ke ndenge biloko na ngai naosala boye parce que natie naotia nini oyo eza kaka nini végeta eza eloko mosusu te biloko mpe kotiaka mungu eleka te mungu apesi oyo eleki na biloko eza malamu te totalaka mpe baage toliaka biliaka liaka te keba na mungu akeba na sucre biloko nyonso mibale keba na yango sala très attention na biloko wana voilà bandeko esa bona kozwa dongo na ngai na kosokola yango sikoyo na mai na resa yango bien après na kozwa ngo natia yango na nzungu mpo biloko nango natiki awa natia awa na na besoin ebela bien bozomona na na besoin ebela tanke ebela nde na kozwa sikoyo namoni ke biloko na ngai oyo ebeli nde na kozwa dongo na ngai nasali nini nasopi na kati awa parce que ozwa su tambili te esali nini ebeli yango na fo biloko na natie awa na kati ya nzungu oyo biloko na ngai oyo esali nini ebela aluka totika tonatiki bino nde tokutani mbala nsima na émission oyo ekoya nsima nde tokozala te kokutana na bablandine na kati ya France madame wili napesi yo mbote zala bien bobosana te bakolia ango affaire eza wana toujours bakolia ango affaire le chemin notre beauté ezobongisa batentire bato ebele yo mutu oza na opembe wana mposo obongisa kaka tentire na yo ango affaire ela vraiment tobosana te tozala wana toya kokota mpa ango affaire tosoutenir ndeko na biso akende mosika tala esika emelaka lia tv atiki bino nzambe azala na biso nzambe abatela biso babonne fête de Pâques partout esika bino bozali nzambe alola azala na biso na kombo na yesu masiya notre père qui est aux cieux
que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons ceux qui nous offensés, ne sont pas ta pression. Mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent les règnes, la puissance et la gloire pour les siècles et les siècles. Amen. Bande kosala ta bagor eza justement na biso oyo oyi kama iso apoto eza bakalkere. Maboko po ebongisa na pasi. Bino boye bina maboko po ebongisa na pasi. Koso maboko na comme na ndia boye. Et comme na ba choko boye na matina ke bemisa. Na bo na protéger en tout cas lingi bino mingi. Bah joyeuse fête de Pâques. Tchuss.